Merci na maman Elodie, Laure, Limbiti, pour la chaîne Kitoko. Oh, salut Libiso. Sur YouTube, on s'abonner. Et leur cuisine conseil TV. Des conseils sur différents sujets de la vie. Soki na sombi yana bameka ezali mpo natala biloko ya pamba te o. Soki nga nakoti na internet nasabonaka mingi na kati ya Elor Cuisine Conseil TV epesanga mateya nafanda nayeba ndenge nini ya kosala makambo ye. Mama oyebi kitoko ya mwasi eza kaka nelongi te, kitoko ya mwasi pe ezalaka na elubu. Sur YouTube on s'abonner. Elor Cuisine Conseil TV. Des conseils sur différents sujets de la vie. Bonjour, bonsoir la famille, tout dépend de l'heure à laquelle vous suivez cette vidéo. J'espère que vous allez tous bien. Merci à vous tous d'être là sur YouTube Elor Cuisine Conseil Télévision. Très heureuse, mais aussi triste de vous retrouver dans cette condition pour parler de cette histoire triste. Et tout d'abord, pour commencer, j'aimerais vous remercier d'être toujours là à soutenir Elor Cuisine Conseil Télévision sur YouTube. Vous êtes là, toujours nombreux, hein, vous abonnez vraiment en grand nombre. Merci beaucoup à vous tous. Alors, restez toujours connectés. Mais quand vous abonnez aussi, activez, n'oubliez pas d'activer la cloche de notification pour que les vidéos qui sont mises en ligne plutôt, vous soyez automatiquement informés. N'oubliez pas aussi de partager l'information, hein, ça fait toujours du bien. Comme ça, vous attirez aussi beaucoup d'autres personnes à suivre Elor Cuisine Conseil Télévision. Alors aujourd'hui, je vous amène cette histoire de ce garçon que vous voyez, notre fils, on peut le dire comme ça, parce qu'il est africain tout d'abord, mais congolais en particulier. Et c'est un jeune homme qui vit au Canada avec ses parents, hein. Il vit avec son père, sa mère. D'ailleurs, je vous mettrai l'audio, et pour ceux qui n'ont pas compris, je vous mettrai l'audio tout de suite après, comme ça vous pouvez le suivre, c'est en lingala, mais j'essaie un peu d'expliquer en gros ce qui s'est passé. Donc, ce jeune garçon de 21 ans vit au Canada, à Montréal, avec ses parents, hein. C'est un garçon qui est décrit par sa mère comme étant un garçon calme et posé, très intelligent, qui est vraiment doué dans l'informatique. Donc, il travaille très, très bien. Et on lui a proposé du travail à la banque. Donc, il travaillait à la maison. En même temps, il continuait ses études. Donc, c'est pas quelqu'un qui fait la fête. C'est pas quelqu'un qui sortait avec une bande ou quelque chose comme ça. Mais c'était un garçon. C'est un garçon qui était vraiment posé, en fait. Et une fois, avec son argent, hein, il s'est acheté une montre, si j'ai bien compris, une montre Rolex, certainement. Il avait fait un snap comme ça, certainement que les gens de mauvaise foi ont vu cette montre-là et tout. On ne sait pas ce qui s'est passé. Une fois, il est sorti avec ses collègues, aller dans une fête et tout, des choses comme ça. Et malheureusement, il a été tué par des gens qu'on ne connaît pas, certainement, des gens de mauvaise foi. Et certaines personnes témoignent que le garçon a été attaqué par des jeunes qui voulaient en fait lui voler. Parce qu'il avait sa voiture, il avait sa montre. Donc, ils ont voulu certainement arracher la montre et ils ont commencé, le garçon s'est débattu, le garçon s'est défendu, ils ont commencé à tirer sur lui, ils ont tiré alors que les parents ne savaient même pas. Les parents étaient à la maison. Lui, il était un peu plus loin, hein, à Toronto, si j'ai bien compris. Alors, ils ont commencé à tirer sur lui. Il a crié à l'aide, mais c'était déjà trop tard. Et resté à la maison, les parents ne savaient rien. Alors, la maman, à un moment donné, il a vu que son fils ne rentrait pas à la maison. Il a commencé à appeler. Il a commencé à appeler son fils. Il n'y avait pas de réponse. Elle commençait plutôt à se faire des soucis. Elle a appelé en fait son fils aîné qui vit déjà
qui vit seul, qui loue un appartement, quelque chose comme ça. Il a demandé à son fils d'appeler un peu son frère pour savoir où il est parce qu'il est injoignable. Le fils a essayé, il n'y avait pas de réponse et la maman se faisait vraiment du souci parce qu'on est des mamans. S'il y a quelque chose de grave qui arrive à nos enfants, la majorité du temps, on sait, on les ressent en fait. Et la maman ressentait qu'il y avait quelque chose en fait. Et il a demandé à son fils d'aller chercher son frère en fait. D'aller chercher son frère et c'est comme ça que le fils est parti en voiture, 6 heures de route, arrivé là à Toronto. Il est allé même à différents hôpitaux pour savoir est-ce qu'il y a son frère qui est là parce qu'ils ont attendu qu'il y avait des tirs et tout et il n'y avait rien. Mais avec le temps, ils ont compris en fait que c'était son frère qui a été tué. Mais il avait sa montre, il avait sa voiture qui était un peu plus loin. La voiture était toujours là. La police les a informés et la police a saisi les corps pour faire les enquêtes. Finalement, la police a conclu que ce jeune garçon n'avait rien à voir. Ce n'est pas quelqu'un qui a un casier judiciaire, ce n'est pas quelqu'un de connu de la police. Donc, il a été juste au mauvais moment, au mauvais endroit. C'est pour cela que ce garçon est parti comme ça. Et cette information vient en fait en ces moments aussi pour innocenter ces garçons parce que beaucoup de gens disaient que l'enfant était dans la criminalité et tout, il faisait partie d'une bande de criminels et tout. Mais finalement, ce garçon n'a rien à voir avec ça parce qu'il n'a été jamais. C'est pas quelqu'un qui sort, c'est pas quelqu'un qui cherche des choses dehors. C'est quelqu'un qui reste toujours à la maison. Il fait ses études en ligne à la maison. Il fait son travail à la banque, mais à la maison. Il travaille à la banque, mais à la maison, sur l'ordinateur et tout. Donc, il n'a rien à voir avec la criminalité. Il n'a rien à voir avec des gangs, de bandes et tout, de bandes de criminels et tout. Donc, voilà. Alors, cette histoire sort maintenant parce qu'on n'a pas vraiment entendu parler de ça, tout simplement parce que c'est une histoire triste, mais aussi, ça sort maintenant parce que la maman est vraiment triste de voir le cas d'Alexandra qui vient de nous quitter au Canada. Voilà, c'est pour cela que la maman est venue aussi témoigner. Alors, je vais vous mettre l'audio. Donc, en fait, j'ai expliqué en gros, mais le reste, la maman explique en lingala, pour ceux qui comprennent. Je vous mets l'audio, comme ça, vous pouvez suivre son témoignage. On leur souhaite vraiment du courage. On ne sait rien faire, que Dieu les aide, aide les parents, la famille de Dacia Mbongo, que Dieu les soutienne. Voilà, je vous mets l'audio, on se retrouve prochainement. Vanda chérie, vanda penza tara mabele, vanda zoata na yo, parce que loba nano. Naza na mabele mama na ngai. Le 8 wana, le 8 ezalaki jeudi le 8 août. Ezalaki mercredi na pourquoi po aza kotangaka communauté congolais balandanga bien bamisu bazo interpréter na ndenge ya mabe azalaki na clique ya bagangi te. Azalaki kotanga aza kosalaka na ndako na aza kosalaka en ligne. Donc aza kotangaka pe en ligne, aza kotangaka ne awa na Montréal mama na ngai. Siko biso na Canada eza système mosusu. Québec po okende université mosusu po azalaki na 18 ans, sidisaki na 17 ans et demi okokende université bongo te, il faut asala 3 ans ya collège bongo akende université. Sikoyo abandi na ye 1 an na ye na 18 ans ya collège, après amoni ke ekopesa ye retard ndenge aza kosalaka na banque po baproposaki ye amata promotion, mais il faut asilisa classe na ye. Ayebisi biso mama papa nga na ningi nakende na Toronto, nakende kotanga nakende mbala moko po na Toronto 18 ans, il faut okokende mbala moko na université. Mama nanga neti nzambe
eli mama santo elataki nga nayebisi mobali nanga nalingi te mwana oyo akokende toronto te mobali nanga ayebisi nga mama na ngai tika ye akende mama toza awa toza mboka mosika te toza awa akobandolaka nayebisi papa na mesana komona mwana oyo ya la marraine na mwana moko mayele informatique informatique elobeli enoko te talaka na age 18 azosala na banke na biso oyo bafandi na Canada bayebi ye banke na biso ya TD balingaki ye makasi asalelaka bana baexamen ya basituanité oyo ya Canada donc mwana moko mayele nayebisi mobali wa papa na ngai mwana moko oyo naza deja na liboso ye azwa deja akoma kofutela oyo ya mibale ye akomaki neti yaya nayebisi totika oyo ya liboso akei totika lisusu oyo akende nayebisi nalingi te akokende te atanga kakawa aza na kursi na moto te akosilisela kaka awa atanga papa mobali na nayebisi nga no ozobanga nini aya abondeli nga nayebisi papa kokende te nga nalingi otanga kaka awa okosilisa naza na kursi na motu te toza na konterane na motu te okosilisa tosalaki kutu une semaine tolobana te na mobali na nga nayebisi ebomata bokita mwana oyo akokende te apres baye koyebisi nga limusu na ngati mosala ayebisi ngai ok mama basete nga me bonne nouvelle nzambe mo asali nakotanga en ligne bandimi natanga en ligne mama bino bobangaka bangaka nayebisi mama papa na ngai ezela ntango okokoma parent okoyeba pasi oyo tomonaka mwana soki aza libanda papa na ngai yaya fanda awa nakokoka te ayebisi nga ok mama naobanda okenda kaka kosala baexamen na nga tellement natangaka en ligne nasalaka en ligne na obanda tangaka en ligne ya marino mwana tangaka soki ake kosala examen akendaka kaka akeneti po toza différence ya 6 heures azwi mutuka ake kosala examen okomona le même jour azongi akendaka abongaka awuti kosilisa université na ye na mois de juin kaka awa mois de juin nzambe na ngai awuti kosilisa azwi bak na ye asa ndenge akosalaka wana na TD bank bayebisi ye ndenge osilisi classe ok tolingi tomatisa yo promotion alobi justement mpona nga na change mosala moko baproposaki nga mpo ye ndenge azalaki mayele asilisi 40-45 $ par heure badi bango bayebisi ok biso tokopesi yango tokoki koperdre oyo boye te te moza mayele basolicite bapesi ye kutu bafélicitation la marine na batingi baéquipement ndambu bayebisi ye ok ya kozwa baéquipement na yo ndambu oyo estce totinda yango baposte ayebisi bango non nazoya nakende mpo ekowumela na poste leta elongwa tontonga moko naye kozwa yango aller retour bino bosipotelengaka ya transport nanga namo banzini mpe akei ga marine avant kutu akende jeudi wana mercredi na butu ayebisi nga mama nazokende toronto naokozwa baéquipement na ngai ya mosala papa na bango azalaki na Congo na vacances nayebisi ye yaya kende zonga oyebi awa papa aza te na nzanga moko yo moto siviaka ndako ndenge osalaka na baleki na yo ayebisi nga mama ok pesa ngai prince mwana na ngai ya basuka mwana na ngai ya suka apo tellement ye aza mpenza leki ya suka bango bakomaki mwa mokolo abengaka ye kaka mon fils ayebisi nga pesa nga mon fils nakende na ye nayebisi yaya kokende na ye te tika papa aza témoin natika bino boki okende na ye eza te papa aza na Congo mbala nsima soko mokende okokende na ye aye po tokomaki la marine wana camarade na nga ntango nazwi biso partout bamonaka nga na mwana na nauti kozwa accident lokolo ye moto amemelaka nga saki la marine nazokota toilette na babeki ye asalaka tan asalaka na ndako komona asimbeli ngai babeki aye afandisi nga na nini na toilette ye abimi asilisi mwana azoyoka kutu te lokolo ebukanaki nga azwi nga atomboli asimbi ngai na fani partout tokendaka la marine mwa okomona nga moko te ami na ngai mama nayebisa yo
nayebi se yaya zela papa akini asuki azongi tukubongama tobeta tu na tonto na jeudi wana aki mama na ngai jeudi wana nafandi boye mwana nzoka bakufaki banda 22h40 bamari nayoka bisolo kimama kaka nazoyokaka bien te vendredi naninaki bisolo na tongo nazoyokaka bien te nalobi bon teme eza fe une semaine nakende toyebi te mwana si akufaki nakende mpo nakende Tapoter mes amours et partager. Non, moi, on t'a tapoter te. Bah, tu peux partager te, s'il vous plaît. Donc, bana moko nayebisi ye nalobi mo nakende bongo na zonga tellement nasalaka moyen oloba na réseau eza te na prison totikaka batelefone na kazi na bakazie na biso naza aja de bureau natalaka boye ba 11h nazoka bien te petite sœur nanga abenginga yaya mpo na bo azwa petite sœur nanga toza différence ya 15 anga na petite sœur nanga akoma neti mwana to adoka eyaki nango na Canada ayebisinga mama namoni na kamera la police wuti na ndako la police wuti na ndako eske po baza oyo ya suka mwana na ngana kufaki abza ko benga mon fils na oyo avant dernière baza différence ya 5 ans mais balanda na kaneti bana balandana na ibubi bana oyo mibale batikali kuna eske problème ba voisin ba bengi biso la police mais là si tosomba ndako tozofana na mascouche bandako eza séparé na ndimi te nayebisi ye benga mpo mwana ya marraine na biso atangaka nouvelle écosse mais ayaka bavacance baza mpe age moko na mwana nanga ye atikalaki baza kokendaka na ye moko boyino ye atikalaki ye moto azalaki na ndako na baleki na abimi abengi atuni la police problème ayebisi mpo motuka ya mwana na ngai mpo biso na Canada ndenge azalaki jeune assurance ezalaka cher papa na bango atiaki motuka na nkombo ya mwana ya ye moko balobi eske tozoluka mesentel inter mwana alobi non mesentel inter aza na Congo aza na vacance o tomoni motuka na ye eza abandonné alobi abandonné na ndenge no babare no eza mal pake alobi non mais neve cousin na nga aza kuna na motuka tellement asalaka nini mosusu azoki retard ya kozonga mosusu mpo vendredi wana nangaki nabenga ye me nalobi mosusu aza na nzela mpo ntango aza kokendaka kosala examen ye soki azwi retard tellement différence ya 6h aza kozelaka na motuka na ye omona aza kosalaka ligne amemi baéquipement na ye ordinateur mosusu aza kosalaka na kati ya voiture nga nalobi bon aboye mosusu aza na nzela na koderange ete mpo soki azokumba ayambaka telefone mpe mpo na après mwana marraine nanga alobi mo cousin nanga aza kuna ma aboye peut-être aza na mosala moyen to déranger eza te mais tokobenga ye mpo akende déplacer motuka place motuka eza moko petite sœur abenginga aexplike na kutu na police euti na ndako mwana marraine batuni ye kolwa motuka me alobi ke motuka eza balobi eza mal eza abandonné nalobi beti abandonné ya marraine na toki abandonné nini baleve mwana nanga to nini na kati ya biro nazalaki nini oyo nayokaka na bato lelo lingo komelanga ayebisinga no yaya balobi eza mal pake balobi kenano abandonné mais mal pake nayebisi yaya bobenga ye akende mpo soki balongo bazwi motuka na yo mfufuta $550 nalobi yaya bobenga ye akende kodeplace motuka na ye mbangu mpo soki mbangu wana tala papa aza te moto esunga ye na makambo mosusu abengi telefone ezoleka te abengi ayebisinga mama mpo te ye numero na ye eza ya numero ya mwana na nga tellement ntango azakokendaka kosalaka bacours baexamen na ye asombaka numero pardon simu na ye kuna donc na biro na biso ebengaka province mosusu te ka province na biso ya Québec donc nga soki nalingi nabenga mwana naza kobengaka petite sœur na nga benga ye okomona ye mpe abengi nga nayebi oyebi awa na mosala telefone na eza yo benga kuna benga ye opesa nga suite
abenginga ayibisinga yaya telefone ezoleka te nebisi yaya likamuni telefone ezoleka tu yaya azalaka na mosusu telefone ye akangi peut-être akangi telefone mpona mosala malmoko tofani yaya bengaka après 30 minutes irapelaka ya marina na biso 30 minutes tozobenga moko na kati mosala na bimi nake kobenga telefone mwana ezolekaka te natindi message mosusu mpo azalaka d'habitude soki atia ya mode n'est pas déranger omona kotindela bino message na bimi ba 16h il faut na 6 à 17 rien tina silisi journango pe mbule betaki Canada presque Canada mobimba na silisi na bengi petite est-ce que aujourd'hui comme elle na Snapchat azo répondre ka te tozela mususu musala ninge bazo ba matisi promotion akomi moi cadre po ye mo biloko keneki kozwa po akoma na accès illimité pour asaki na bakote ya Ford pour akoma na accès illimité mususu asama musala non, na jeu mutuka na bani kozonga la marina embouteillage pour ekendaki bombula kataki basinga mama na ngai place musala na Canada pe bazasombula ebeta bakata ba courant ezalaka soki banzete ekweyisaka basinga donc musulu mona courant ekendaka vraiment donc omona neti journée wana le lendemain nango bayaki bakangisaki basinga mbala moko balance courant ezalaki vraiment Henri Bourassa mobima Montréal non courant ezalaki te nayebi te soki bato Canada bazo reconnaître toujours la marina ezokanga 30 minutes mpona zonga ndako na toki émotion nake kobaluka bavile oyo nga nayebi te na Canada ezwinga 2 heures mpona zonga ndako molili place yanga moko nazobelela nzambe leka monini azoyelanga mwana azoyokana te nga mpe oyo naza wapi nazalaki tellement émotionné nzambe ekosuka nalobi nzambe nanga nabenga na polisi akokutanga na kobanga esplike ndenge nini kote nazali natalaka elimo mosantu te matikaka biso te motuka ezoya na nsima ebana bani kolanda motuka wana ntina ekobima na bavile kourei ezalaki te nakomi ndako na marena nazobima kaka nabimi na motuka na misubeli na motuka eloko moko te nakoti na ndako nayebisi petite sere ozwi ye na basinapchat na mino yaya eloko moko te mbala moko nayebisi contacte bakamarade connexion nayebisi connexion tika blague ko bozoyokanga nayebi te la marine soka mes amours tapotez s'il vous plaît tapotez vraiment s'il vous plaît dans mon cas vous avez mutu moko azo tapotez à la paire toza un problème déjà connexion donc biso bato mosusu baotali kolobake mwana oyo la marine nako continue ok. Oui, mon amour. Tozo, quand tu as un problème à connexion, continuez, mon amour. Continuez, okay. Tozo, très bien. Ngande mna un problème à connexion. Ngainde, loba. Balamoko to contacter camarade na po yeba camarade bazaki ne awa baninga na epe bakongo baninga na biso bakongole to contacter camarade ne aibisinga zela na contacter moninga oyo batangaki na ye kuna na Toronto aibisinga yi ai mamoko a contacter ajwe kombo ya mwana na biso o batu bazochana kombo no cholo bana po ba autobimsa photo na mwana noir kombo nenda po ba mwana na mususu po ba Dacia bameza mu bo googolele ngai Dacia wana bo tindela nga photo na groupe parce que bato ebele ba confo bakasa kango eza blague balobi mwana musupe ba obimisa noir bato bakasa ka balingi ba polémique nzo keza histoire vraie mwana mususu ya même âge o bazo kangisa ba photo na bango oui mama ne yeyo mwana ana pa uti ko kufa kalate donc akasa bazana bato o bazo boma bana ba noir na Canada loba mon amour
Dacia mbongo, c'est ça. Donc, quand on a côté, mon nom est Aebi Ngai, Aebi, c'est pour avoir Koufa, à somba qui montre ya Rolex. Pour moi, nana, alinga ki nebi lo kwa griffe. Azaki na bilamba mingite. Mais, tellement zako sa la kane place biye la marine, faut me azala na di bilamba. Mais, ala ta bilamba moko ya biye. Avant Koufa, a ute ko somba montre ne ya Rolex. Tant ba livre jour akufa ke sala ke une semaine et pas naï a sala ke mo Snapchat na za kutu na video nango a sala mo Snapchat mala moko baninga na ye wana ba ibisinga kutu moni e koleki na ye wana batanga kine alobi Dacia na ba 21 akomela kiye message ke o azana baninga na ye na restaurant na ba collègue ni mususu na restaurant mais collègue oyo camarade nyanza ko so na ye azaki déjà na Vancouver alobi oh mais Dacia awute ke kokomenanga awa azana baninga na ye kuna collègue na biso mususu na restaurant mais après ye moninga na sikwa so yo après 2 heures du temps na yoki masa se beta maki place bango bazalaki oh Masasi ebeta maki place bango bazalaki les amours pour les tapotages nandenge nini masasi ebeta maki est-ce que bakanga ye sikoyo oya ya Québec atuni est-ce que masasi zwaki Dacia ya lobi non na yebite mais balobi na restaurant tant babimaki na restaurant il paraît masasi moko ebeta maki côté wana mbala moko tango a yebisi ngai a yebisi biso na lobi nzambe oya ngai te soki masasi ebetamaki nzambe bikisa bato nyonso nzambe épargne bato nyonso bazalaki wana bango mpe baza na baparent nzambe esala bikamusi la marine tokonta te ti 21 mwana azoyamba kaka te nalobi non oyo ekomiseri la marine nalobi nzambe oyo nayokaka na bato misusu lelo ekomelinga nakonta te yaya na ye po ya ne ya kuma déjà ko futi ya chambre na yebisi yaya kende Dacia zo yamba te yaya sunga ngai na kokufa kotikanga boye te soko lingi okutanga na bomoi kende kotala leki na yo est-ce que aza wapi mwana moko yebisi nga mama ko banga te pona nini bobanga ka banga na yebisi yaya pasi ki mama boye bite kende kutana pour la police yaki wa la police a Toronto tindaki bango baya kotala soki mwana tapoter mes amis baya kotala soki mutu akumbaka mutuka azalaki ndenge nini faut batinda la police et ya la police ya Mascouche et ya kotala la police ya Toronto mutindaki yaya kindela marine yaya na ye alongwe akati musala na yebisi yaya na kopesa ata ba etikali kende o mama ok na kende aki na bokutu koyebisa mama papa na bango ke mwana Seigneur Dieu tout puissant papa na bango abengi nga nini nazobenga Dacia na WhatsApp azoyamba te ya marena na lobi no na tika mosusu nzambe azokontoa na yebisi kaka no azosala namoni oui ye to chango na groupe po bato bamona Dacia mbongo to moni batie na groupe ok bala moko yaya na yakei alongwe na epa na biso ba mini na marina ba ke kokoma na Toronto ba 6 heures ake na hôpital ba muni te na yebisi yaya kokende na hôpital te o mama to uti na hôpital mususu masese beta maki place na yebisi musu bakanga ki bango mwana na aloba la marina mwana moko malamu ferme la porte yaya mwana moko na biso ba mama ya ba congolais ba ko ngani mwana moko respect alobaka te place bato baza o ebele mwana fanda kana te bisi ekene ukana la police otuna mutuka na eza wapi place oyo mutuka ne ezali balakisa biso mwana na place azali la marina yaya na ya ketina la police alobi nazoluka petit frère na ngai mamoko alobi kombo na yo pesa biso na njoka nde
bapesaki déjà information que mwana moko azwaki babale mais aza non identifié donc mwana ti akufaki mutuka ne ezalaki pemene atikaki nyonso bakati nyonso na mutuka akendeki kaka restaurant na contact ne mpo baninga bato babimisaki ye koleki ne mpo alingaka azonga bakoleki na ye babengi ye ke ye abengi bakoleki na ye ke nga na sozonga bakoleki ne balobi no kozonga te to traîner mwa moke comme ça bongo groupe s'il vous plaît bokota na groupe parce que biso ba photo musu to pipi ya te bokota na groupe bopesi ba numéro bokoti na groupe bokuta kuna biso ba information ebele to l'exango ba mona groupe donc là bato ba na groupe bazokota siko bazomona ndenge na tie photo ya Dacia akufaki mpe na Canada babomaki na Canada pas longtemps car na cette année na uti kaka le 8 août babomaki ye mbala moko nayebisi ye no kende kotuna mamuka nakomi kuna ayebisi bango nazoluka petit frère na nga la police lobi eyaki na ndaku bazoluka bayaki kotuna mutuka bapesi abengi nga numero ya matricule na ye nazwi natindi mbala mona nga nayebaki yango te nakosi papa na bango eza na besoin pour mutuka Dacia baremokakaki yango après atindeli nga oh mama bazomona te mutuka ngo ezomona te nayebisi plamedi nini mpona nini basalaka bato boye mutuka la police nazwi kamera natangi bafoto la mariane natindeli plamedi lakisa la police connexion na ngaza pour interprétation connexion na ngai tapoter s'il vous plaît tapoter na bameza mubo nayebisi bango nayebisi yaya na ye tapoter s'il vous plaît tapoter moi na biso Dacia aute pas longtemps mon amour Karine c'est là moi na biso Dacia aute Karine une minute tapoter s'il vous plaît mes amours tapoter s'il vous plaît bon bah mes amours tozo tapoter Ma Gisèle Bozo Kanga bien. Ma Gisèle Bozo Kanga. Connexion, lelo. mama nanga pasi totika kokondane mama oyo akufeli mama soki likambo na nazwa yo te oyeba pasi libota nanga ekomi libota nanga pasi bana bazosala bacrise nayebisa yo mobali nanga tension ekomi lisusu problème awa Bozo Kanga te bameza mu Bozo Kanga te awa toyoki yo la marena toyoki yo yo nde mdokendaki nakende ni connexion na ngai te mon amour connexion na nga buzoba Karine bameza mu ba o bozo ya siko bozo tuna lisolo ndeko na biso Karine yepe mwane ba uti ko bomeka kaka na mois d'août na Canada donc comme deuxième mois na o babomi na Canada donc so bomoni ndeko na biso za ba uti ko boma mwane na mois d'août ba o baza na biso na kati na groupe ko boma mwane na mois d'août ba o baza na ba oyo boiza baza na groupe to tie photo kuna bato bazokota ba omona mwana jeune mwana kitoko mwana mukolo o babomi na Canada Karine tozong c'est nos paroles. Merci la marina nayebisi yaya na ye yaya yebisa bango batindaki la police awa la police atonto moto etindaki ya masikoshi baye kotala botala bafoto yango oh mama eske basengi topesa foto ya Dacia eske oza koreti nayebisi yaya nazala koreti te ndenge nini bopesa bango foto bayebisa bino place mutuka ezali oyebisa Dacia bokende kokuta ye
aizonga bozonga na ye na yebisi na ye bozonga na ye na lingi na mona ye bozonga na ye atikala te o mama ok nazopesa foto na ye la marina na yebi te soko zoyoka nga Tapoter. Oui, allô? Allô? Oui, ozokende moi mata na la chinoise te. Comme ça, soki kune oyoki te na la chinoise, peut-être okoyoka. Moi eza te. Le problème de la chinoise, bango tout basa la connexion moko anda comme tezo sanga makwandi. Toka tiango sumi balé kosale su. Ah. Eza connexion ya nani la chinoise nde dans sa connexion ya ezo sa mobulu. Ngai te connexion. De bokanga ka motema donc biso tozaka bonga auto sa biso ana choite. Connexion auto sa biso bino bozo yoka na oyoka. Eh Seigneur Jésus. Là est commis bien. Loba mon loba. na yebisi ye nayebisi ye ok pesa foto toza na nga naza na besoin bokutana na leki na yo bozonga na ye apesi foto mbala moko basengi ye lisusu na kombo apesi kombo la selon mwana la polisi bazwi foto ya mwana batindi na médecin oyo azalaki na corps na ye mbala moko ntango bamoni balobi oh mais tout justement bayebaki te ke mutuka wana eza ya ye mpo bazalaki distance je pense ya mutuka ezalaki tellement baparking ezalaki mwa pasi restaurant wa akenda kogare mwa mosika mwa mpenza mosika te na makolo 5 minutes mbala moko ayebisi médecin wana ayebisi la police oh mais mutu tozoluka identité mwana oyo babetaki masasi la marine na yeyo mbala moko tango na apele mwana na nga nayebisi yaya eske bamoni ye o mama zela mamoko bakati natalaka boye 5 minutes koki na rapele lisusu amake na telefone ya mwana oyo ya liboso ezoleka te nalobi nzambe olingo olakisa nga nini nasala nini nzambe na ngai oyebi natosaka mibeko no papa nayebisi benga boye ezoleka te nalobi o nzambe Canada tolukaki yango oyo mboka sécurité na bengi moto mosusu nayebisi bengela ngai yaya na ye mamoko babengi nataka rapele ngai nayebisi yaya ozosala nga boye mpona nini na marene na nakonti banda vendredi wana naliaka te banda la polisi elekaki na ndako mama okolia ndenge nini mai kaka nalobi nzambe nayebisi yaya yebisa ngai wapi ye o mama ezalaka me bamoni ye nalobi nzambe die merci oyo nasalelaka yo yango efuti ngai nayebisi yaya pase ngai ye yebisa ye bozonga papa aza te nayebisi yaya ayebisinga mama azalaka me bamoni ye nayebisi ye ok pase ngai ye bayebisa yo aza wapi o mama akati na yebisa ngai bomoni wapi ya maena yazobisa mama nasakufa ye babetaki ye masasi nzambe na ngai nazosenga justice nzambe na marena nazosenga butu moi nayebikisi te nayebi marabu te nzambe nalobi nzambe yo nopesaki nga mwana oyo biso tobota ye tobakisa ata litoi te yo nopesaki biso nyonso na nzoto ya dasia oyo ekolongola ye na mokili nzambe justice na yo na marena azoyebisa ngai mama tala
tala video yango oyo balakisi nzoto te oyo marina soki otali na information batie même place wana bakri ntango na babetaki ye mpe ipare bato bazalaki pembeni ezalaki ba 22h40 wana baza kolunga babotola ye eloko mwana boyi donc ezalaki klike ya bakoleki toyebi kutu donc batindaki bato to dossier eza na la police bazolinga basisa bankete bazokoluka babotola mwana eloko tema mwana azalaki matata alobi non nakopesa bino te eza ya ngai azalaki na contact na ye bazolinga batango sikoyo babimiseli ye munduki selon ndenge bato kasi balobi toyokaki baneti babimisi munduki mwana alingi ase défendre abandi kokima ale kokima Tapoter, s'il vous plaît. babandi kolandisa Tapoter, kobeta ye tapoter, mes amours, monter ma passe. Tapoter, boyo kanga maman Gisèle. mbala moko ntango aye asengi bapesa ye apesa bango eloko aboyi ntango aboyi babimiseli ye munduki emotion akanisaki akose sauve eyebi tela mango sokosoyokango. Mes amours, tapotez, s'il vous plaît, tapotez, s'il vous plaît, tapotez. Mama na ngai pasi nayebisa yo Ma chérie, courage. na perdre mama Ah, Gisèle, yo, nazoyoka yo, naza bien, nazali, nazoyoka. bana moko na marie na ntango babimiseli ye munduki mwana moniki neti baje émotion abandi kokima ntango abandi kokima baju babeti ye ya lokolo ndenge mpo azalaki na pota na lokolo azokima soki okoti na google obeti kombo na ye video moko eza na bakri mwana abandi kobelela aled na anglais mpo aza kolobaka mpe anglais ayebi ke na toronto kuna balobaka anglais ntango azobelela aled manzambe apesi ye makasi ya kokima na marena bazoboma mwana lokola nyama soki oyoki video wana la marena okokoka koselisa video wana te mama na ngai bazoboma papa mwana soganga mama 12 ba manzobisa yo na marena nakinabela mutu nalobisa oyo nini natali mwana toke tonto bakontate biso toke tonto babokolakisa biso kor ya mwana balobi bozela tokotindela bino kor batali balobi 2 semaines babengi biso balobi balibere kor batali identité na ye mwana azalaki inosala marena asimba munduki te badosie na ye balobi mwana na bino die merci azalaki innocent azalaki mpo bato misusu bazointerprete mabe bazolobake mwana azalaki na groupe ya bagangi eloko te mama nanga eloko te mwana fandaka nanga ana masikushi asalaka awa na ndako atangaka na ndako akendaka kaka kosala examen azongi bato misusu nazoregrete soki boyebi mpasi eza na libota na ngai bakoloba neporte kwa te naza na place ya mama oyo yaliza na marena mwana moko kaka nayebi pasi wana yazekana mwana mokola marina nzambe asunga mama oyo naza na place na ye nabondelaki memi lobi nalobi nzambe pasi oyo toza nango ekomela bato misusu te na marina na ngai na miboma bazomsala bino mon amour siko loba na moi bato mosusu baokoma na groupe babike na mboka na bino kuna so na Canada crime eza makasi mais ezalaka nde na mingi na Toronto place toza na masikushi mama na nga calme
calme eza mboka moko calme toza na mascouche bavanda la chambre me toza na mascouche eza ville moko ya calme kaka biso bato tozowutaka baplace na bamboka oyo bana na biso misusu bazosutu bana bandibu bana moko mabela marena bana bandibu bana moko mabe nayebisani na Canada en tout cas bacrime nde Toronto ekomi ville moko ya mabe nakokonseye baninga na ngai na Congo botinda bana na Toronto te nazokonseye bamama bapapa likambo ekuta tokutani nango botinda bana na Toronto te tellement frontière eza wana na États-Unis bakenda kozwa minduka yango kuna na États-Unis kuna balekaka na frontière la marina baye kosala bacontrôle na bandako pare na frontière wana ntango mwana na biso akufi bamoni pare bacrime esalamaki tro babandi kocontrôle bato oyo bazowuta États-Unis jour moko kaka la marina bakangaki 157 armes na jour moko bayebaki teke bazosala bango contrôle 157 armes na jour moko epare bakomi contrôler la marina Toronto ville moko ya mabe awa biso toza calme bazokolinga babotola ye kaka eloko mwana boyi na contact na ye asedefandaki akima voiture benga bapotelisi po voiture po lobi azalaki na contact na poche bazakolinga babotola ye yango eza montre Rolex te mama donc bazakolinga motema pasi makambo ipare bato balobi oyo azali na montre Rolex na liboko te azalaki na lobo na montre na ye azalaki na montre na ye donc bazakolinga kobotola ye eloko na oyo mais c'est la police selon la police balobi tellement na mituka bazoyiba trop mituka kuna ndenge batali baninga babotole na mutuka connexion oyo nayebi te so alingelinga nini connexion mais quand même ezopela te enoke oza connecté na connexion ya oyo appareil Non. Ya nayebi te omonde nalongola baappareil mosusu et peut-être naosala presque tout parce que ezopesa te neti naza so na dini te yamekana na déconnecté na déconnecté pe nayebisani pasi papa na ye awa nakomi na problème nalobi nzambe na problème connexion allo bozokanga yi c'est bon oyebaki na problème connexion désolé na problème nakangi to bapareil mosusu bato oyo olukanga na whatsapp oza na katikati baconnexion na bapareil mosusu mpona tikala kana oyo tozosalela matière il faut kotala bien parce que excusez la marina parce que biso toyoka o très bien il faut kotala bien parce que ce connexion ezalaki yo encore plus mauvais mbele biso toyoka te ti ozoloba kuna biso toyoka yo mais yo ozoyoka biso te ouais ngai ezosalaki nazoyoka Karine mais esala bacoupure d'accord il faut obongisa Karine nazoyoke mais ezosalaka bacoupure alors mes amours, tapoter